Ndenge tolobeli kaka bongo etikala bongo. Otikala kaka bongo. Tolobi mabe te. Eza mabe te décision biso tozwi. Ozomona? Bisalaka kaka likambo na famille tovandi mosololi mokamati décision. Wana mpe bakimi mbula baza mpe bato te mpo baza ndete oyo awuti masina nani ndeko ya Jean Louis Ndukuma oyo azalaka na masina ndenge kaka tozwi décision ndenge tokangeli ndenge décision esi ekangami nango balobaka mpe ebembe ekundamaka na motu moko oyo azwi responsabilité ya cercueil Jean Louis Ndukuma Nina Dimoda alobi ke ye akosomba libulu mama nani mama sociale nani Jani Mungu ye alobi ke bapaya nyonso bakoya ye moto akosalela bango musique ozomona ndenge tosi tovandi tovandi oyo kutu nani Kukeba Kukeba ye alobi ke ye akozwa corbillard bon sikoyo tokolelelana na moto akoluwa bakiti ezali Henri Miller Kongeni bango nyonso si bandimi na bango solution conclusion se esalami nango problème eza yango te une semaine mobimba yango ebembe na morgue na frigo une semaine ndenge soki tokangisi makambo oyo akende kozwa pema ya kimia ndenge français elobi ke ndenge français elobaki ta main repose en paix apema na paix hein? Hein? Olobi? Mbatasela. Hein? Mbatasela. Arrête. Te wana ya bangolais. Eh, ba mama mosusu baloba te oyo oza crise. Wana Portugal, wana nous koloba Portugal. Eloko mpe bolingi bomemela discussion yango wana. Si ekoki nango Arrête esili. wana eza ya bazambe. Arrête eza tika makambo ozoloba wana eza bilobela. Arrête. Oh! Isika bazilaka bisi. Arrête. Kwa okamata transport. Oui. Kota. Kota. Fongola porte. Eza po eh, ah, eza polele. Arrête koke. Ouais. Oh. Mbula mpe bato. Ah, dis, c'est quoi ça? Sila. Ah, yaya. Yaya, pardon. Oh, yaya okopola bina mpe kobeba yo. Afanda napola mai etundi na ntina boye bamai eza kotanga nga sikoyo nakoma parapluie Yaka yaka. parapluie na bino Yaya. Ah, yaya. Makambo tozala ngo wana yo nde kutu mutu falo ozala wana. Toyebi ka mbula ndenge bebe. Oh. Kota ko. Oh, Ah, yaya. yaya. Boni komanke nga mpola nini Tala uza kupolisa biso nyonso na mvula. Yaya, likambo nini yango kotomboka eza wana? Ya, ya, ya. Ay, yaya. Mokolo azalaka boye te yaya. Oh. Ah. Yo kasi moto opesa ko respect yango na bilobelo baka. Tiens, okola molanga bideni Yaya. Oh? Nasala yaya. Mpe toyosola biso nyonso. kasi soba na bino te bokoma komonela nga bolinga komakela Osala na yaya, yaya ye na apesa maboko. Ezali masolo ya famille, biso nyonso tofanda wana. Kozala bongo yaya oyo basali awa. makambo nini bosoli makambo Tosoli makambo nyonso balobi oza eloko te Ngai. ozalaka lolendo eh, babi tosolola tosolola na biso bato nyonso tu bazwi bacharge donc bosololi sanke bobenga ngai Eh, nga napoli mbula na nzela bino bosololi nyonso bopesi nga valeur te yo ozosala na ngai Ay, yaya. kaka patona tosona yaya oh. Ay, Donc, ngai sikoyo lokuna naza yaya na bino na famille bolingi kopesa nga valeur te bosoli makambo nyonso bokisike nga Non, eza bongo te bango mibale nde babandi kobanda bandeko mosusu bayaki awa bato bayaki ebele bato ebele bayaki bakiluki mpo na mbula di nani makasala okoswanga mabe nakopesa na biso nakopesa o Gilles, oyo aza opesa nga nini rapport aza membre ya famille te Yo mpe toko torespectaka yo mpe comme habitude te. Gila, Tabu nani Blay. azalaki nani Damien Coloter Mandondo damien mandondo azalaki oyo na France na Saint Etienne azalaki bango bato nyonso bazalaki awa bango bakritike nga bakritike babisia alakisa nini mbongo malongo mpe ezalaka te kaka komibimisa eyaya eyaya Yaya. yaya mo biloko ya madilu bayembeli yo nzembo ah nzembo oyo madilu ayembela lwambo yaya otikanga na boloko Yaya. yaya otikanga na Ok, ça va bwale tika. Ah, balobi bango hein? Eh, Yaka. babi Yaka fu. yaya babi Yaka, yaka nani yaya kosolola? babi tozala no na ndako tolala na car Yaka. Nalala na mutuka. tolala na mutuka mwa desa eseple kozala Tupesa yo la bole ya makambo. Yaya. Fungola. Ah non, trop c'est trop Bamikolo yaya. bapesaka lapolo. Yo ayida koluba na yo nini? Nga mwana mobali nazali awa, na nga moto nalandi yo. Soki naza na likambo, oto problème eza na famille, nga nakopia na pole, yo kekangama na Aida kuna. Mbatashala. Mbatashala. Oh. Mbatashala. Ah, yaya. Ida. Mbatashala. Yaya. Ida. Yaya. Aida. Yaya. Nani alalaka na mutuka na 207 nga? Te te. Nga lokola naza grand frère na bino. Nana. Lokola nazalaka na mbongo te. Na mivandisa na ngai na 207. Oh. Na milisaka nga moko. Yo nani ayebi so makambo? Na mivandisaka nga Ah, moko. yaya. Yaya. Lelo nga nakomi mungu na bino. Yaya. Soki boza na lisolo, Ida. boza kosolola bino moko. Aida, Yaya. Lisolo wana nga nayi nanu te. Bokamati masolo nyonso. Bosilisi. Bokritike ngai. Bofingi ngai. Eske nga naza yaya na bino te? Mpo nazanga mbongo. Tosali nini? Eloko nini nyonso tu oyo oyoki mpa ya Ida, oto mpa ya Aida. Yaya yokamisa ngai ye. Tozeli yo. Banda 9h30 ti 17h oyo ozoya te. Fale tosala nini? Topesa yo rapport. Biso Siko yo ye yo ye. Biso Bango nyonso. nyonso bazalaki. Eh. Basimbi nzela bakei. Kante. Bango nyonso bakei mvula eyaki likolo siko mabe eza wapi? Tozeli, tozeli, tozeli. Oza koya te. Ata yo moko. Ah, Hein? yaya. Ezalaka te. Yaya. Yaya. Ngasi napesi rapport ya koloba isi. Bango rapport wana ngambo nini oyo nga nazwi mpo naza yaya oyo azanga mbongo bobanda konyo ngambo nini oyo nga nazwi Ah, yaya. mpo lelo nakoma zoba na bino alors ok Ah. j'avais- Yaya, ngambo nini yango? Oyo biso tolobi ke oyo topesi yo ngambo. Ezalaki lisolo. Tozeli yo, tozeli yo. Ozomonana te. Ilongi Sikoyo ya mabi basimbi nzela. ezali nini? Eza wapi? Mpo ayokili Aida. Ah. Soki azelaki biso, ngai ezali boye te. Yaya. Bongo wana alobi Bokotisa mabe. ngai makambo wana te mpo yaya asengaki bapese rapport. Rapport. ok sikoyo nakei Yaya. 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 Yaka tosolo. Abimaka na ye pe te. Oma kisasa mbeni kisasa. Namoni yango Ah, toza na batie toza bandumba Bandumba, toza bapede balesibien Oh. na mboka baza Donc yo moko kaka nde moto kozala kase. ah surtout bandumba toa ebele Ebele. ata ngai mopoko ozwa nonga Te. Ah. Oyo ndeko na yo te. Ozali mwana ya famille kaka na okamata yo. Oki ndeko na yo soki olobi obolingo ekomi baso butu. na tombe na ngai Okotombe na ye? Zoba na yo ya kindumba na nasonga pwani Oh. Longwa. nasonga Aza pwani ndeko na yo te. ndeko nanga ndeko nanga na tata ni to na mama ni Yo. Oh. Azoyebisa nani? Azoloba na yo te. Aza bino Azoba nga nini? Yo moko kotombe. okolinga nongai Obonga lingi ete bwanya aza mwana ndeko na ngai. Yo mpe makambo nini eza oluka? Ebonga ye na ye. Oh, yoka nsoni mwana mwana na Eza libota soki tolingani te mabi. Sikoyo. libota te Yani. ngolinga libota te Yo na ye ya nini? ntimba Eh, yo. ngai kezala Baloba fo ozalaka na ngo ya bolingo nini contrôle. ngai nakezala na yo? Oh. olinga ntima ya motema Ya i ngai kezala na bolingo ya ntima. oui Aida. Seke ntima yango epebi nga. Oyoki. nasonga bwana Maloba ozoloba na ye eske eza normal. nakanga sentima Malamu kutu nalia te eloko ya bololo ebimaka na soso okendakende ebima na yo. sia mekanga ti Asiko tokomi otala bino. olinga mpenza sani Te tokomi koyoka bino. Makambo Aida, okokende yo. Aida. nga mpenza komela supu Mwana- eh, supu Mwana buluba bobota ye. pepe supu eh, supu nga na supu Ata ngai na mboka natiki basi ya boye te. Suku yango nini? basa boye basa base basa base boye mboka mino basa Euh, wapi bassin oyo katini yo to bassin bassin na mwana Kantine eza kwa karafe. atutisima nzela to oke suke azonga kasi oke suke longwa Soki okenda te zunga biso toke. Mwana bobeta atola bobota ye. Azali kitoko, azali monzela. oyo ndeko na yo okende kosala abomination okende kolinga ye ndeko na yo no Tala. Namona oyo bafufu na ye nango meka olia. Toke, tokei. omoi yo oye na eloko malonga nde fufu Eh, sia kati ekobikisa bino. Alungwa nga na okipe ye aluki boma. Na obeta nga te. Eh, tango nakozoka wa. Yo. Yo. Olingani boye, abate yo. Otika nga na bota mwana ofa banga. Nga bana basakana na nga te. Ah, ekoki Atuna mwana keba keba. Keba ayibisi yo keba. Keba. Est-ce que boyebi ke yaya alingaka makelele te Est-ce que boyebi ke yaya alingaka makelele te siko makelele okipa yaya bakomema ngo boye Mais mwana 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 loko azomanke ngai. yo moko olingi bamanke yo Ozonga kuna na manke, ezonga kuna. Aida! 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 Oui! Ah! Damien Coloter Mandondo. Ah, na France na Saint-Étienne. Boni nani petit Damien? Ah, basololaki hein? Oui, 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 oui. Ah, ah. Ah, oya quand? Ha! Ça va? Eh, merci yaya. Eh. Bobenganaki na nani? Annie Boula na Belgique. Eh, Annie Boula. Ah, bobenganaki hein? Eh, eh. Nayambi bapaya. Eh, nakobenga namoni nayambi bapaya bakoteli ngai awa. Te famille. Eh. Eh, eh, merci. Eh, merci. Mpo namoni bango baza na, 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 na intention ya mabe. Eh. Nasolola. Ok. Wana nani osolola? Ozosolola. Zwa kiti. Vanda, ya kovanda. Nga avandaka kotina ba. Oh, Zwa kiti. Yo mpe yaya soki azoloba azalaka na baresi. Zwa kiti, zwa kiti. Nasolola. naza email te. Matasa naza email te. Kibina bacha musinga. Hmm? Kibina bacha musinga. Ye me courant. Mwinda mwinda. Kaliaka, kaliaka, kaliaka. Kibi nani? Atali singa. Bongo yo oyebi ete. Ye. Tala ye. Oh, tala ye bien. Mwana yaya. Yaya. Mwana yaya. Yaya wa. Ya mantsoni mwana. Ya ye mantsoni. liboso. Na mbuka. Abongo. Ye nani? Nani? Mwana ya mantsoni. Na mbuka. Mwana ya mchoni. Eh. Mwana ya liboso oyo abandaki kotanga na internat na kinchokololo. Ebongo ye nani? Yaya. Nani? Yo mpo oyebi ye te. Yaya. Bon ye. Mwana yaya. Bongo yo oyebi ye te. Oyebi yaya te. Ya Tito, ya Tito oyokaka ya Tito. Ah! Lene ya lene na biso. Biloko ya pembe boye ndenge nini? Ah, nafuna na mboka Ata mboka makasi. bakola pa pamba. Nakula makasi. Boni ayaki mokolo nini? Ah, ça fait 3 jours. Ça fait non non, ata une semaine. Une semaine. 3 jours. Wapi? Trois jours. Ayaki semaine prochaine. Semaine prochaine. Aumeli. Aza kwana wapi? Awuminaki na parking. Ena bafala fala ya awa nyoko vandake na. Yoka nano malembe. Aya. Yoka te. Yoka nano. Ah, nalingi eloko moko ebimi awa. Yoka kasi te. Nakiti ye na masina. Asia peta Kongo. Eza peta Kongo. Peto Kongo te. Nakitaki na bitabe. Na bitabi? Eh, Na bitabe. Tabe bayibaki yo eh. Ah, bayibi nga. Yaya. Bayi- Bon, yaya, moni ndenge olobaka makambo ebele elekaka na famille. Basosaka yo te. Oui, oui. Donc, mama mpe biso tovandaki totalaki te tobi. Bomoni ndenge naza koapeshe bino ti. Eteyi bino. Tali botoki te yaya. Biso yaya. Eri moko azalaka na raison. Yaya azalaka yaya. Ya ezaka ata za mukuse. Ata aza molai. Yaya. Ata aza ba. Eh, ata Ata aza libaka. munene. Ata aza toka. Ata misu minene. Mais aza ata aza monoko monene. Yaya. Aïda, Aïda. Yango moni yaya alobi nini? Poso bofile munoko munene. Munoko munene. Netele lui monoko monene. Ya ata oza misu. Sali Alinga tourner te. Yaya, retire Bongo siko pardon. tanga. Ah. Nani retire? Retire kaka pardon. Ya banda. Siko yo moni. Yo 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 fingi ye Yo nini? fingi ye nini? Bon, siko nga nabibi nini? Nafingi moto. Nabi ata aza monoko monene. Nafingi moto. Azali yaya. Azali kaka Normalement. yaya. Bobima bie bokota. Te, toyeka sino topesaka. Ok. Tukoti. tovandi totali tobi non yaya ere moko azalaka na raison makambo nini telekaka na libota fo Nani likolodo? omoni na tovandaki mpe totali bo toyebi ke non Nani yaya aza na likolodo? raison Te, nani nani likolodo? Ah, yaya. Aloba vérité, nani likolodo? bongo yo oza likolo do Oza nanu supplication te. Ah. Ok, toke toke. Nga nalembi eh. Choti. Na epa ba biso apa mettre kuke ba shadak ezalaka wapi? soki oleki Soki oleki avenue oyo boulanger. Yo ozalaka kote nga monoko bato. Soki oleki- corner city Epa nani? soki oleki corner city eza awa na Ye azoba bizi mondele yo connais si. Bizi mondele bakangana bakangama bango Bakangana na Colonel City. Yiri bovanda koto. totambola eza Soki kisasa oleki awa chez boss Ibra. Ah. na flat oyo chez Ibra na bangwelo Ah. okumi wana okatisi pembeni komona nini otangi awa Eh, Corneille City. Colonel City. soki olingi oyo otangi pai nani oyo elobi awa Bis mondele. d'accord tosuki wana Kasako ya meza za wana. bon choti yaya tozozwa mpe temps mingi ya koloba Omoni ke ndenge olobaka te non makambo nyonso tu eh, opesaka. Olobi nini? Te loba eloko olobi. Matasa lobi mobima. Yango oyo totali tobi yaya ye moko azalaka na réseau fo tososiaka ye na makambo. Yango likambo likambo oyo oyeli. Olobi nini? Nga luketu. Nga luketu. Matasa oza koyoka te aza koloba na se. Nani nani toso oza mopaya na bango so ya ngai. Aza koloba na se. Aza kritike ngai. Bon na luketu. Toke yo continue kaka toyoka kaka makambo. Nga nasepeli nayoka bino. Ok. Boye sikoyo ndenge nini? Pekisa nanu mwana oti. En bref, toye ndenge olobaka ke makambo nyoto na famille tososaka yo te. Oyo aza mwana ya Yamanson. Azalaki na mboka. Ti avoye na mboka ndenge aza pe boye azobela. Atini. Nina. Na nsima. Yaya bongo otie nini? Yaya otie nini? Izambi na posi moko bongo atia nini? Ah, yaya bongo yo azi yo tiaka butu. Butu. Otie butu ko? Ouais. Ezalaka boye te. Butu yango nani? Mwa moke. Bisika oyo ebakisaka. Butu bisika oyo bamama babakisaka so aza na basin te. Nga. Eh, yo. Natie wapi? Bon, bobima. Yaya. Bobima bokota lisusu. Oh, yaya. Yaya, biloko toyeli Makambo tosala toyeli yango nanu nanu toyebi te. Bango tobima toyeli nini awa? Aida. Yoka nanu, na famille wana mikolo. Yaya. Bopesaka nini? Respect te. Yango tokopesa yango. Topesa otie yaya. Oh, ça va, bopesa. Bon, yango wana toye na ye. Mwana ya Mansoni. Oh. Ta libanda kasi. Ayela aza na libanda. Bima. Ayela aza libanda. Za libanda. Te kozala libanda te, vanda wana. Zala mopanzi wana. Emo mtote msinga ya. Bima, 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 bima libanda. Ah, tika vanda po. Yaya. Libanda nuna nuna te, tala ya. Azobela. Ndenge aza Yaya wana. liboso aza Esika na ngai mpe ngai oyo oyebi ndako nazalaka nango ndanga ndako naza nango eza chambre salon nazalaka na madame na ngai na bana esika kotia ya te bo ndenge yo oza yaya makambo nyonso esengeli yo mpo oyeba yango toye kotika ye awa likolo oyo avanda awa Itanki ti azwa traitement responsable. na ndenge yo mpo oza responsable ti Lolo azwa bato oyebisaka traitement yo te so likambo azongi na ye na eza mboka Oyebisa comme ye na ye nazobela. Ah, yango nayebisi. Bili ekime ngai. Nazobela kwa bili bili ekime ça. ngai. donc ndenge aza boye azosouffrir bien Nazobela bili moko ekime ngai. Bele. Ah, donc ndenge aza wana douleur ezosala ye babili ndenge eza boye moko Awa batiaka mosa. Ekoma 100 fois ya babili yango. yango mpe oyo akotikala Ekoma awa 100 fois. yo tanke responsable oza Wana yaya. tya babili. Hein? Wana tya babili. okolandela kasi te yo yaya Ba osamba Ah, eza 100 fois. Tito. Ezalaka 100 francs. Ibili ya 100 fois. biso toke na biso Vanda nanu. Hein? Vanda. Sikoyo ngai nasala bino nini? Nakoka batiaka yango te. Ti mokolo na ngai botie wapi? Oh. Pourquoi boza kokontinue komanke ngai? Likambo nini Kuna nakomanisa? ni Ok. manke yo lisusu. Moto awuti mboka Ah. aye Voilà, akwei nanu epa na na bino. Biso. voilà. Mosala oyo bokosala bolie biloko ayaki nango bosilisi Ah. un semaine. Sikoyo ntango ekomi na suka Kilebwe etikalaki kuna baoyila. Eh, zila papa ntango ekomi na suka sikoyo babili nyonso ayaki nango ibungi Moko nga kaka. siko moko kaka eh? Ah, moko nakende na butiki nasombele bili mpo azonga mboka nalobi ya yaya mais yo olobaka ke atake mpona nini boza kobanga nga te tobanga te ndenge nini mpona nini boza na respect na ngai te Oh. ositi nasala bino nini Oh. bino nyonso Oh. ngambu nini onga nazwi Oh. yaya Prophète. Oh, yo otutaka toli na Nalobi ya- na ya- ya. kimukulu na yo. yo ozali yaya Ezali- olobaka te nyonso to ekoya na famille fo Eh. topesa charge na yo tonton Yo mukulu. ayaya Eh. osiko toyeli yo mopaya yeyo Mukulu soko okobengana ezali. bato likambo nini Oh. Ayaya. Sima makambo kwa otambola te boye po na bomoi. Oh, yaya Eh, yaya. tozala bakiti na ndako kokanda teke tozangi bakiti yaya Bango oyo tu. Nabi, chef wa famille bomemi ngai ye. yeyo Yeyo kasi te responsable. responsable Yaya yeyo. Yaya, mukulu ya Yaya. famille. Oh, mwana yaya. Ke mwana ya ntango bobanda kokɔta na porte nani azalaki moto ya liboso Kwa mbatasi. abokalikili nano Mbatasi Yaya. ya mta suka ye. Yo otuta ntulu ti, yo ozali mukulu makambo nyonso tubandaka. Nani alandaki ye? Tuyina Yo, mwana mayele nani alandaki ye Ita. Nani alandaki yida kisharge yango yango okoma olemba nani alandaki moko ata Esili basuka ya bo. Ah, dungwa. Yaya. Ah, Yaya. ta yaya Oh, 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 yaya omoni babili yo koluka epa na ngai yaya ezala yo Oh. ezala yo Oh. ata yo surtout yo mwana Oh. obima yaya Ebongo na- nalobi ya ki responsabilité na yo osengaka yango naza mokolo na Alléluia. yaya nani mokolo Alléluia. yaya nalobi ya Marche sur place. Yoka nanu. Ah, Gauche, droite. Tokobima na biso. Nga nga na olala wapi? Nafunga mboka nga nayebi nzela. Atina toya. Gauche, droite. Un, Ah, deux, tika osimba, gauche, tika- droite. tika osimba. Un, deux, gauche, droite. Yaya. Boya lisusu. Yaya. Boya lisusu. Yaya. Soki ngai ya solo naza zoba na bino. Soki naza tata.